Très bien. Oyeba posa ya bato ezalaka nini, eloko oyo okoya nango, il faut esatisfaire to erépondre na besoin ya bato oyo okuti wana. Parce que biso toyema, toyaka ke soko moto okuti, moto abina na gauche, yo mpe bina na gauche. Eza baerreur mpo ntango mosusu babiso mpe tosala, mais à un certain moment, so tovandi, faut tolukaka toyeba bana ye bato ya malamu oyo ngai faut na imiter. Eto mwasi, eto motu oyo namibengai mopanzi sango, il faut nakende nango boye, faut nasala mosala ndenge ezaleli. Atika yango, azwa sikoyo rythme. Bofinga, boloba, asalaka kaka boye, aotala nzela, okende. Votre émission Tolobela avec moi, votre humble serviteur Miki de la presse congolaise, autorité morale de tous les chroniqueurs de presse de 43, Boulangerie Maloba descenda va de Zakari Baba Basu. Merci na ba diaspora nous sommes beaucoup de biso na banda kuna bino sans permission lokola Moïse des alliances konga na sinaki na bino à travers votre émission Tolobela. Oyo kumba mpe na ngai Miliki de la presse congolaise na nzela ya site oyo JK TV News. Bino bato bozuli bako kotala biso mokolo ya lelo. Abonnez-vous massivement, ici c'est l'information polémique, tala ngambo wana information, faut kotala biso po biso nde bato na charge ya information. Donc os'abonner, opartager, ocommenter, ofinga, okumisa. Force na biso eza kaka mwa commentaire wana. Force na biso eza kaka os'abonner na mopanza place bakomi abonner, s'abonner, pardon, os'abonner wana, ofini na cloche ya notification pour orater élément moko te na JKTV News. Très cher abonné de notre plateau, je suis passé, je suis avec ma consœur Naomi, ngabenga Naomi Kambe, Naomi Kembo. Naomi Kembo, avec Naomi tosola mambo ebele, actualité du jour oyo ekomeli biso par rapport ya game elobakodi de manzaka oyo ya ngai. Mais vana fongola page ya mokolo ya lelo, tika na remercier bandeko nyonso bazosoutenir biso de loin ou de près, mpona lopoto balobaka ingratitude est condamnable. Topesi mbote na professeur Jean-Jacques depuis NPP, clin d'œil à toi Dadi, grâce à vous je suis ce que moi je suis. Napesi mbote na l'international Giannis S, moi lui c'est mon préféré. Napesi mbote na Dadi, Dadi de moi-même, Papi Kabouya depuis London. Topesi mbote na maman chérie Dorothée Kabouya. Donc quand ndenge tolobaka na verbe ete babetaka sifflet na monoko ya moninga te, mon réalisateur Fabrice Mande, soki toza monoko moko, kotisala biso déjà invité na biso mpo tomeka kosolola na ye. Bonjour ma consœur bébé na. Bonjour Miliki de la presse. Na plateau non déjà bando bien ba bébé boy. Mais ça non bongo te bébé na Naomi Kembo, Naomi Campbell. En tout cas, pardon. Bonjour Miliki de la presse, bonjour à abonné fidèle surtout à JK TV News Télévision. Bonjour à maman Judith Kalanga, JK TV News Télévision, maman ya ba étoile nae. Je dis un grand merci à vous tous qui nous soutenez de loin ou de près. Un grand merci à toi encore une fois, Miliki de la presse, ya koyambanga na plateau. Oh, oh, et puis merci à maman Judith Kalanga. O apesi biso autorisation wana ya kovanda na bakiti mpona kobeta masolo na plateau ya chaîne na ye. Voilà. Merci. Bonne famille, bonne mosala. Famille très bien, mosala mpe ekende bien, toujours na grâce à Nzambe, du jour le jour tozosalaka vraiment effort ya koaméliorer, kolongolaka bisika mo bafaille eza, parce que bacommentaire oyo bandeko batielaka biso ezalaka pamba te, ezalaka mpona koaider biso ya kobongisa mosala yango. Bisika peut-être que non, mwa pente ezalaki, toluka koravitailler mpo oyo tozonga na mwa droiture. Donc na ngolu ya Nzambe, mosala eke malamu. Na monde ya presse, barelation no eza ndenge nini na bandeko misusu? Bon, lelo tomoni mwa makambo ekomi mbelinga mbelinga trop. Na monde ya presse, barelation na nga, nazalaka na relation na motu nyonso tu oyo azala nanga bien, tozala na ye bien. Déjà mpona koloba, tout le monde qui travaille na presse aza consœur, aza confrère na nga. S'il faut to se porter main, tokoki kose porter main. Ndenge lelo oyo obengi nga na plateau na ovandisi nga, lokola nayebi Miliki asalaka mosala moko na nga, na oboyelo émission te, sauf kaka nazalaka vraiment te na baekiri nde ezalaka tosangana, tokende place boye, tosangana, tosala boye. Nga asalaka yango te. Soki ezali faut tosala mosala mpona kopesa information na bainternet na biso, nasalaka, tosangani, tosali. Mais soki eza mpona koluka kosalaka bagenre ya baclique moko boye, tolongola yango, elongwa mosala, tokomisa yango ke faut tokendaka, ekomi cercle d'amis, tokoki kokende na biso place moko na nganda, tovandi, tomeli, c'est ce que moi je fais pas. Soki eza deuil, na kokende na assiste ndeko oyo akufeli, soki naa na temps, so mpe temps ezwami te, problème eza tata na mosika, tosouhaite bacondoléance. Mais ya kosangana na bandeko, nalingaka te. Pourquoi? Parce que Omoni, toza bato tobimi na baéducation moko te. Mosala oyo ebele bato baya kosala yango, batangela yango te, baza baparvenu. Yango omoni bato ebele bazodérouter. Ole aloba makambo oyo eza important, akei kofinga ndeko. Ole aloba makambo oyo eza peut-être important mpona koédifier peut-être bato, mpona kozongisa bato na alima, akomi kosala n'importe quoi. Yango nga sikoyo naboyaka bakosangana wana mpona koéviter baproblème. Mais en soi, naka na relation ya bien na moto nyonso azala nanga na relation ya bien. Si je comprends bien, yo pata na baassociation ya bandeko ya presse bozala? Nakota te, parce que ngai, ntango batangisaka nga classe, on m'avait pas dit que non, il faut qu'à ozala na association pour évoluer. C'est vrai que tozala na baassociation wana, ezalaka déjà famille tocréaka, bakoki koaider yo na temps peut-être koza na pasi to eloko moko, quoi que ce soit. Mais toza mpe na bafamille biologique oyo ke so oza na likambo, oya mpena en aide le plus vite possible. Naboyaka baassociation. Pourquoi? Parce que moi, bisika bato basangani, alobaki ezalaka, azongisaki ezalaka, asalaki ezalaka. Yango nga na ndima so na okangama ata na moto azala ata moko to mibale, on s'arrête là. Mais ya kokende na kati ya baassociation, nalinga yango te. Namoni na presse nini epesaka okanda ya moso, ovandi boregretter sur yango? Te, koregretter sur yango, en tout cas eza na eloko oyo osala te ke na regretter soki mpe nde na du plus haut point ke non, ezalaka regret. Mais eloko esalaka mwa mingimingi mpasi eza ke mosala oyo toosala, toosala yango bien te. Oyo ifale tosala yango, tosala te. Mais monde ya presse oyo ya YouTube, nga nalingaka tolongola yango presse, tolukela yango nkombo mosusu, parce que presse na ndenge pene ya normalité de choses na presse oyo biso totangeli, média oyo biso totangeli, eza oyo tosalaka na YouTube te. Ozo comprendre? Donc média ya YouTube eza monde à part oyo faut tolukela yango makambo mosusu ya part. Nini fale tolongola? Nini fale tosala? Oyo il faut tolongola, il faut tolongola baantivaleur oyo eza bamafinga, kokota na bavie privée ya bato. YouTube bacréer yango kaka te ke mpo osala émission, il faut ofinga moninga, il faut kota na vie privée. Yango ebele lelo baokweya, yango ebele lelo baose retrouver na baplace ya pasi. Pourquoi? Parce que toza na kati ya YouTube, mais toyebi kogérer balangue na biso te. Tozobetaka masolo oyo econcerne ngai te. Omona pene ke moni likambo oyo, je n'ai rien à voir dans tout ça et je n'ai aucun intérêt dans ce que bato baoloba to dans ce que les gens font. Mais nga nalingi kaka nakota parce que na besoin batala nga. Mpo batala nga, il faut kaka te nadiembela miliki, il faut kaka te ke naya nafinga miliki mpo batala nga. Yango wana nde il faut tolongola, tosala makambo oyo eza important. Il y a plein de choses ya olobela. Toza na kati ya communauté congolaise remplie de beaucoup de choses oyo eza peut-être kodéstabiliser bato. Eza makambo oyo faut tolobela. Tozomona bascène ya criminologie esalama jour le jour, criminalité plutôt, si je peux dire, parce que criminologie eza daya cours oyo ezotanga makambo bacriminalité. Donc makambo ya criminalité ezosalama tellement ebele, baviol ezosalama, bamiyibi ezosalama, bameurtre ezosalama, babiloko ebele ya mabe esalama. État social ya bato peut-être eza malamu te. Eza babiloko oyo il faut tovandaka, tobetaka se te, totalaka peut-être par rapport ya mboka nde ezotambola, qu'est-ce qu'il faut que, il faut que le chef de l'État asala, qu'est-ce qu'il faut que baministre basala po peut-être évolution ya mboka na biso ezala. E yango nde te biso tosalaka. Communauté congolaise, nous utilisons les réseaux sociaux to toutilisaka YouTube abusivement. Alors yango ezocauser préjudice. Ça te fait mal, Hermoso, ovandi botali réseaux sociaux, babêtise elekaka? Oui, ça me fait très vous mal. Les filles. Et puis nasala effort ya ke basujet mosusu eleka na YouTube, nalobela yango te. Moto mpena kobenganga sujet moko boye ebimi, tolobela te. Non, olobela te. Neti sujet ya mwana mwasi oyo babwakela ye soki mpese soki nini, non, olobela yango te. Moto abengana asala na analyse na boya, oyebi mpo ani na boya? Parce que eloko moko te oyo eza koassurer nga ke babwakelaki ye mpese ya solo. Et puis so babwakelaki ye mpese, YouTube eza na munganga oyo aotraiter ye te. Il faut qu'on se faire traiter na bahôpital oyo batraitaka bampese, soit koluka basala Nzambe. Mais koya kobimisa yango na kati ya YouTube, eza ke ozobenga bandoki boya bosangana esu bobengisa bobebisanga, boempirer malade na nga. Ozo comprendre? Il y a des sujets oyo so eye na YouTube, nalobela yango te. Neti sujet ya mutakala, bapublier motu, ngai Naomi nakovanda liso ata mokolo moko te nabeta lisolo bapublier motu mutakala mpona oloba neti nini, parce que tout a été déjà dit concernant badossier mitakala. Ntango ebanda obima, bapublier motu kingani mutakala, bazongisaki boye, basalaki boye, on a presque tout dit. Opesa conseil, topesa conseil, rien n'a changé. Neti sujet neti ya bongo, na olobela yango mpona sala nini? Oyo kingani na kingani baboma na ye, basala ye boye, tokolobela yango mpo tosala neti nini? Maintenant, vous les filles, lelo na média, surtout biso na réseaux sociaux boye, na presse en ligne, omona motu moko atekaka ni soit makala, soit mapa. Vous m'excusez, s'il vous plaît. Yaka mombongo, y a pas de sot oui, métier. Mais na pokwa boye akomi ne journaliste ou chroniqueuse. Maintenant aye akoteka elongi ye, mposana eza te ke déontologie ya mosala yebi nango te, etali ye te. Dia ye kaka koteka elongi, mibala poto bamona, barelation ya poto bamona ke lelo mpe akoma chroniqueuse moko, bango mpe kodéfendre cause. Défendre cause ndeti cause nini? Azo de no cause ya micro ko to parler sur ba chroniqueuse na ba chroniqueur. Mais omona émission azosala eza kutu ata na sujet moko te ya tout ndo oti oyebisa biso tout à l'heure. Omona émission moko eza nango terre à terre. Ye objectif na ye kaka ayeli bato ya poto batala ye, abwakami, bobengani ba make-up. Make-up. Make-up, abwakami na make-up, azwani cope na poto. Alors Normi, yo objectif nini oyo oyela na YouTube? Au fait, ngai d'abord, le journalisme eza eloko natangeli na classe. Très bien. Je suis gradué en journalisme et je suis licencié en communication des organisations à l'IFASIC. Naya na YouTube mpona kosala mosala oyo eza kopesa bato bainformation. Naya mpona koluka koboya ba antivaleur. Antivaleur na YouTube ndeti mingimingi eza bamafinga, kokota na bavie privée ya bato, kozongisa alobaki, asalaki, et tout et tout, et puis kovaloriser oyo eza peut-être bavrai valeur ya bato, hein? Bavrai valeur, babonnes œuvres ya bato, ndeti na entre autres kovaloriser bamusicien oyo basala mambo na bango bien, mpe bato basala mambo na bango bien. Eloko ngai nayela eza d'abord yango wana, kosala mosala, kopanza sango, parce que yango nde eza mosala na nga. Mosala na nga eza mopanzi sango. Donc olobela sur tout et sauf rien, mais sauf kaka que il faut nazala na balimite na nga, na balimite, parce que vie privée na yo, nga na okota te, parce que eza vie privée na yo. Ntango tolobaka makambo, tolobelaka oyo ezali professionnalisme. Miliki de la Presse alekaki, afingi ya motuki ngani. Ngai na ye, Miliki de la Presse, osalaki mabe. Pourquoi ofingaki ndeko na place? Peut-être oluka obenga ye: "Miliki, ndeko na ngaki ngani, voilà eloko osalaki ezalaki mabe, okende nango mabe, tika tokende nango boye," na place ofinga. Yango nde baantivaleur oyo biso toza toya koboya. Mais na première position, toya kopanza sango, kotalisaka bato par rapport ya makambo ezoleka na bapersone publique, na public oyo elandaka bango, parce que biso jour na bajournaliste, tobosanaka te, tozalaka relais d'information entre le personnalité publique na bapublic oyo balandaka bango, et aussi kolobela makambo oyo eza koentourer public oyo baza peut-être na ignorance, kofaire vivre peut-être public eloko moko boye oyo ta mosusu baza ignorant. Par exemple, quelque chose qui se passe na Kisensu e bato peut-être baza na Makala bayebi yango te. À travers biso média nde kosalaka bayeba yango ke ah, na Kisensu babomaki motu, na Kisensu bazalaka na mai te, na Kisensu phénomène kuluna par exemple ezovivre, motu ya Makala ayebi yango par rapport na biso nde toyebi na information. D'abord, notre travail eza kopanza sango, kofaire vivre to kofaire voir aux gens ce qui se passe na environnement na ye. Maintenant, kopanza sango ngo, toenterre yango, tokomi kaka kopesa basango ya mabe, kosala baanalyse moko ya mabe. Surtout biso na YouTube, terme moko ebima: YouTube eza église te. Yango tokuta. Awa pasteur aza te. Awa toza bana, comment dis bana na bana. Awa toza bana na bana, awa conseil eza te. Yo omoni basaleté mpe ekomi trop. Eza problème eza nini? Bato tosalelaka oyo bato balobaka so oye na mboka mo, okuti bato baobina na gauche, yo mpe bina na gauche. Or oyebi te ke gauche wana bango baobina ekoki mpe koconduire yo na mabe, ekoki mpe koenterrer yo. Or eloko ya liboso tosalaka, même na marketing totangi, ntango olingi oimplanter société to eloko nango quelque part, il faut esala no étude du milieu. Très bien. Oyeba posa ya bato ezalaka nini, eloko oyo koya nango, il faut esatisfaire to erépondre na besoin ya bato oyo okuti wana. Parce que biso toyema, toyaka ke soko moto okuti moto abina na gauche, yo mpe bina na gauche. Eza baerreur mpo ta mosusu babiso mpe tosala. Mais à un certain moment, so tovandi, faut tolukaka toyeba bana ye bato ya malamu oyo ngai faut na imiter. Neti nga personnellement, je salue Adoyoe. Adoyo depuis Paris. C'est quelqu'un que j'aime beaucoup et quand je suis ses émissions, je suis très à l'aise. Et je me dis toujours qu'un jour, donc comme on a un niveau ba Adoyoe, wana na baa mibali, tozwi mwa mokie noli tambo, azalaka na ye na bapolémique, mais polémique moko ya propre. Il est là en train de faire son travail, il est au milieu du village. S'il faut yamba Ferre, yamba Ferre. S'il faut yamba Kota Fali, yamba Fali. Mais aza pe na ba tendance musicale na ye, aza pe na tendance politique na ye. Napesi ye mbote, Noli Tambo. Et soki toye na côté ya bana basi, c'est Kapache. Quel Kapache? Il y a beaucoup de Kapache. Cynthia Kapache. Pourquoi je dis Cynthia Kapache? Nazwa temps ya kovanda, namona bisika bafinga Cynthia, baloba n'importe quoi pa Cynthia, mpona Cynthia. Mais ata mokolo moko te namona Cynthia Kapache avandi na plateau arépondre bato bafingaka ye to asala émission ya koclasher motu. Nga natikala omona te. Peut-être soki asala yango après, avant peut-être, mais ntango aye koyeba ke non, eto mwasi, eto motu oyo namibengai mopanzi sango, il faut nakende nango boye, faut nasala mosala ndenge ezaleli. Atika yango, azwa sikoyo rythme. Bofinga, boloba, asalaka boye, aotala nzela okende. Bakoki kofinga yo, yo mpe oye na droit de réponse. Te, nga neti nga so afinga nga, motu so aya finga na orépondre ye te. Soki peut-être nazwa temps ya osala yango après, tokomi temps oyo il faut motu okóma na niveau ya komoderniser pensée na yo, kosala baémission oyo ntango moto avandi atali. Naomi Eyaba, je l'aime beaucoup. Mo ndenge na bino alingaka ado yuwe mpo asala baémission na ye bien, mpo asalaka baémission na ye sans agitation. Aosala émission na ye, peut-être ke aza na na baniveau d'étude moko boye te lokwa peut-être bato mosusu, mais asala mamne bien. Pourquoi? Parce que aluka kaka ase démarquer na bato nyonso to. Mais il est sur YouTube. Mais siko, ce qui m'étonne, moi, mutu moko avanda amibenga aza influenceur to influenceuse, mutu moko boye alobaka ye moko makambo, mutu moko boye alobaka ye nde aza ye, mais incapable ya osala émission ya ovandisa ata Kofi Olomide to ata musicien lokola baibrator na plateau na ye, soit kovandisa ata bato moko boye omonake non, so bavandi baobeta masolo ya important, ovandisi te. Mais ye faut adiembelaka motu moko boye afinga, so alongwe na camp ya ofinga oyo, akoma ofinga oyo wana kuna, so alongwe kuna ye awa. Donc ka abala, donc vie na ye ekoma lokola liputa kizobazoba. Peut-être aza na relation na bato wana te. Te, étant une personne qui s'appelle influenceuse, ozanga bato te. Influenceuse oyo, peut-être que non, même na partout bazo reconnaître ye kaza influenceur, aza influenceuse, ozanga bato te. Donc il faut kolakisa que capacité oyo nga na nango, nga Naomi, nakoki koaffronter motu kingani naokota awa parce que nayebi ke naza capable ya kosala yango. Mais ntango yo oyaka kaka omicrier na internet: "Je suis, je suis, je suis, je suis", et par après tomona osalaka mpe biso ya ofinga baninga, mais tu n'es rien, tu n'es rien. Internet, il faut échanger. Moi, na moment oyo tokomi internet, il faut échanger. Guerre, totika yango peut-être na bato ya musique, bamusicien bango na bango babundana. Et puis kobundana wana ezala te ke non, il faut finga moningo wana mbongo te. Te, bitumba ya bamusicien, ngai mpo na ngai Naomi, il faut ezalaka par rapport ya œuvre. Miliki de la Presse abimisi peut-être rumba moko boye, ngai na ye nabimisi zouk. Totali siko par rapport à zouk oyo ngai nabimisi na rumba oyo Miliki abimisi, écart ekozala wapi? Soit yo obimisi rumba, ngai mpe nabimisi rumba, tobimisi eloko moko eza similaire. Bato sikoyo bajuge par rapport à rumba oyo Miliki abetaki na rumba oyo Naomi abetaki, rumba nini eza bien. Ntango bato bazosala baanalyse to bacritique sur ça, yango nde esala force na biso. Mais eza teke na bamiliki nde kuta aza wana aka na ndako te, alalaka mpo bavoisin, afutelaka kikuku, asalaka boye. Ce n'est pas ça. Guerre wana eza loyale te. Guerre ya musique, il faut ezalaka nabimisi eloko, bato bayoki, baporte jugement. Na ye navandi na plateau, nasala émission, bato bacritiquer nga: "Naomi, osalaki émission oyo bien, tomoni mbasi masala boye." Yango wana important, totika baclash. Très chers abonnés de JK TV News, je vous rappelle que lui, c'est ma concert. Elle s'appelle Normie Yaba. Donc, bon, comprendre sagesse moko dégager par rapport que on est à la différence. Bana bakendaki kelasi, bana bakendaki kelasi te. Tosala mosala oyo ndenge esengeli. Oyo bakata confrère na nga Mathieu Bon chez Miliki de la Presse, mosala oyo eza vrai boulot, malgré tozomema yango na baterrain moko boye oyo eza te, biso tokoki kokota te. Bandeko nyonso mpe bozwi bako kotala biso, surtout nous les chroniqueurs, tozala na biso église du milieu du village, esala biso bien. Nakwea na ngambu moko boye na 2015 2016, napesa tendance ya côté moko boye, or côté mosusu na négligeaka wana. Naza komilobela nga moko mpo eteya yo mpe. Côté mosusu na négligeaka, actualité alaki makasi kuna, nakoka ata kotia lokolo kuna te, puisque kuna déjà apesa tendance ya mabe. Mais banda nakóma nanga mpenza église au milieu du village. Nakota nange pa Ferre Gola, nakota nange pa Fally Ipupa, nakota nange pa Werrason, nakota nange pa JB Mpiana, nakota nange pa Koffi Olomide, nakota pa Equator Yale, nakota pa Deplick, nakota pa Seda Kapo ya Mado. Biso bato tozopesa batendance ya bato moko boye, tozoboma mosala yango. Moni bandeko mosusu balanga tele, balobaka bino bayoutubeur, ah, kuna déontologie ya mosala eza te. Or biso tozwaki mpe ntango kokende kelasi, biso tozwaki mpe ntango kokoda ata 11 wana na INPP mpo tokóma oyo toza lelo. Maintenant yo moto ovandaki na ndako, bakoki mpe oforme, okomi oyo okomi mpe lelo. Mais tout ça mpe mosala yango na tout droit et esala bien. Tokosouhaite ba joyeux anniversaire na Gladys Mbaki. Gladys Mbaki, joyeux anniversaire à toi. Que le bon Dieu Tout-Puissant de t'accorder longue vie comme Nelson Mandela, la bénédiction comme prophète Konde, ne soit jamais déstabilisé comme président Mugabe, jamais mal aimé comme l'autre là, quoi. Donc je t'aime grave. Donc Gladys oyo ya biso nalingaka yo na ntina. Profite bien, ma sœur, on est toujours ensemble. Alors Normi Yaba, nous sommes presque à la fin. Eyaba. Eyaba, oui, nous sommes presque à la fin de cette émission. Merci à temps oyo disposaki po tosola na yo, mais tosola na mwa angle moke po tokabwana na yo. Baguerre ekomi trop, surtout biso kaka na YouTube. Baguerre ekomi trop, kokangisa kangisa bato kuna ekomi. Soki namoni okomini na biso kotia likolo te, tokobema yo kuna. Ekomi soki tomoni yo boye, tokosala yo mabe. Donc baguerre moko ya visa mpenza oyo oyo bino efele baka pembe, donc ebomama te pembe. Ça te fait comment, ma sœur? Et puis esalaka nga mpasi kotala que soki obi olandela soubassement ya guerre wana, y a rien dedans, tu ne trouveras rien. Soki ovandi mpenza bato wana mibale, yaya yo oyela nini na ye, soki aki afinga ye nga po banda ofinga oyo ebanda ndeni, soubassement eza te. Siko totika ti esalaka mpasi. Ovandi kaya na kiti no banoko, ofinga ndeko mwasi to ndeko mobali, oza eloko te, kutu nsima na yo solo tolo na yo boye, mobali na yo boye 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 boye, kizengi. Otali moto aofinga moninga kizengi, ye moko mpena mbendre ya niveau zéro, me afingi moninga kizengi, kutu oza pamba, ngai bakiti na ngai esomba o. Vanité de vanité, ebaweli bawela eloko te. Seke faut totika, eza juste ka manque ya sujet ya kovanda na plateau mpo bolobela. So omoni mpena ke no ekomi ke bato il faut basala baémission normale sans kofinga, totikala mokie na YouTube. Est ce que oyebi? Totikala mokie na YouTube. Ebele bakokende otia magablo mpona bateka, ebele bakokenzela lufu, ebele bakokatisa Brazzaville, parce que eloko akolobela na YouTube na ye to na chaîne na ye ezala te, eza kaka clash. Moto mosusu omoni mpena ke semaine wana lokwa mafinga eza te, eloko sujet moko te ya kofingela moto eza. So otali ye mpenza, akotisa émission te, akotisa te, akota te mpo ayeba te na koloba ndeti nini, mpo mikolo moto moye nafinga mambweni eza te, parce que nga na mambweni déjà bayebisa biso tofinga na esu te. Eloko aloba eza te, moye akota émission eza te. Mais mokolo kaka mafinga ekoya, ye wana ye akosala 10 émission na journée, 10. Yango wana omoni babiloko wana ememi lokola bato lokola baneneya na kati ya buzoba. Aye asali publication moko boye concernant la famille présidentielle, après ye abandeli adémentir, ye moko ayaki koaffirmer, ye moko ayaki kodémentir. Pourquoi? Parce que manque ya information, manque ya investigation, manque ya recherche, manque ya documentation. Très bien. Mosala oyo baparvenu baza ebele oyo baoyeba makambo osala te. Ça me fait très mal komona nde tovanda na plateau, ofingi moto akozala na problème. Kosala analyse eza kaka faut finga ye te. Soki na problème na yo, lobaki ete nga na motu wana tozalaka na problème boye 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 boye, mais étant humain, parce que toza mpe bato, tosambelaka, Nzambe ayebisi biso tolimbisa na mbala tokosambola sambo ya sambo. Naka na problème na ye te, natiki ye na masumu na nga. Motu ye mo ntango avanda akoma culpabilise olie, ozwaka kiti ovanda, ngai soki ake na nga boye, nakokende boye, nasakana na nga te, nga na mabela pete te, nga na machin, nga na nani. Après nasuka nango tozwa nini? Mais il y a beaucoup de gens mpe bayebisanga ba baboss ya poto bazotia mpe bachroniqueur na baerreur trop. Baboss ya poto ebele baza bongo. Bango balingi baémission kaka ya bapolémique, miso balingi. Oza na raison. Chaîne etalama. Oza na raison. Non seulement baboss ya poto, même bainternaute. Oui. Même Même bato balanda biso, moto balingaka tosala bamambo wana ya ba polémique, eh, biso lingaka polémique. Omoni so osali émission moko ya normal, sans polémique, otalama te. Ya société, omonake otalama mingi te, bavues eza mpenza mokie. Mais so eza kaka ofingaki nde baoyebele, osala mpena live na oyo ya mafinga, oza mpena na 1000 personnes en ligne. Mais so eza émission normale, okóma peut-être na santé. Bango nde mpe batia biso na erreur. Baboss ya chaîne ebele, ngai nayebi boss moko, ye azalaka mpena soki journal, soki motu moko aleki, aleki, afingi, ndesi ngai naleki peut-être na plateau, nafingi peut-être na Judith Kalanga, asepeli nango, apesi yo mbongo ke yamba Judith Kalanga asalela Naomi droit de réponse. Nayebi boss wana asala yango. Or eza erreur, po mokolo mafinga esila, boss okanga chaîne. Mokolo bato baoboya na bango kofinga yo, okanga chaîne. Or YouTube eza canal moko ya information mpona kolakisa bato ce qui se passe à son environnement. Ozomona, donc esala nga mpasi miliki. Soki faut tosala, tokomi na biso na suka, mais il faut tosalaka makambo oyo eza koapporter un plus na vie ya motu, parce que biso toya baéducateur. Totika mafinga, totika kotouche bavie privée ya bato, totika kotouche bapersonnalité ya bato, de peur ke lobi ekozele biso préjudice. Merci beaucoup à toi, Miliki de la presse, et un grand merci à Daniel Momoki, c'est l'homme selon le cœur de quelqu'un, mon conseiller privé à moi. Un grand merci à Fabrice Mande aussi et maman Judith Kalanga. Merci beaucoup. Merci. Très cher abonné, merci ndenge bokotisaki biso na bandako na bino sans permission lokola moyebi. Tobimi na biso mpe sans permission lokola moyebi. Eza alliance oyo nga déjà nasinaki na bino à travers votre émission Tolobela. Abonnez-vous massivement sur JKTV News, vous serez pas déçus. Kande nalobaka awa, ici c'est l'information polémique. Tala bavoisin, information, tala biso. Nalingi yo mingi na nalotola moziki poto na poto, ma maman chérie. Soki Yesu Masi azongi te, ngai na bino tokokuta nsusu mikolo ezoya. Protégez-vous bien, on est ensemble.